zala sima liyo makambe koya loka to sabat okomona ngo ngana lena balosa bana balocataire ba 200 na ndima te mwana sisi ngulu mabachele loso na supa soso na yaba na mwana so beta lutu ka likola sana soso ngata so beta ngo dribble meni na samtanga bitanza bebsa marchandise yo kutana kopo ngazo kamo bozote ya wana tala soko za prof ebani na nzambe te matia ba venturier soko bongito ebani te yesu ye moko ateyaka ni ngana za congolais mena za kwa na bimana Madagascar azana na Afrique me libanda ngo ebele bakimi nzala libanda ba kokota ko ede nzambe oya benga mi na nzambe na ko ede nzambe ya différent bambi kudie bazaka na ba matete na ba wenza matete chalo loko moko bo loboko ba chali sunakati ko bando te sabat nzela neza mukuse o mulai babongo na bango tu ba prophète la muka kana tongo za pierre kende ko pour te banzembo nzambo ndiro za mutamalongi nakosi na banda ko te ya makolo ba biso ba mama mo wat na senga na bonga ticket jamais ba prophète a l'air nyonso duta kwa kebo boli boyo za nata foya yango voya et puis tina te ya babino na za na posa boyeba te posa boyebi bongisi makambe bebi mobai na mbongo so yambaka 5 fois kwa chebi na match era pia katika na kuzo feza mama yote kendo la va fo moniko za pia na kuyambote bayebi mwana baleta discuter manyako fit nyanyanyes atoka bele safa na toja manyako asumba nyao lokwa chronique nyaso la mukolo bako lingende ni na fami oyene filtre boko ko beta kanoko loka pe mapuna tonga moko boy sabo yeba osomona mapate parce que lokwa bon biko pum ko we kufie ça fait du monde kaka yawa na jo bisayo mwana mukea 2 ans akanga kupena singelo kwa jidoka otali kupa mwana lokola funga ngamu ko kolongana sina lamuka na tongo na zi sentina kanga lipekete sentina za na 6 et comme na 13 sentina baby tonga lokete kondi Congo za na assassinat alors on a pas sibina ba bote belé quand nous sabino bo s'abonner massivement kacha chaîne na biso RT Diamond on nous va te la faire des différents protein awa donc belé le besalia belé makambo zawa o to ba pe donc musique tout au boyebi vraiment bo s'abonner massivement na RT Diamond on est ensemble on vous aime vous avez nous passer tout le gars pété base bo like beaucoup takuta on est ensemble vraiment merci. Shalom, moi c'est le pasteur Francis Tsemi, appelé autrement sans pareil. Vous êtes à Kinshasa, partout ailleurs. Voici un instrument que Dieu nous a accordé, la RTDA. Vous voulez me trouver, vous voulez nous suivre, vous voulez avoir des actualités sur les Gaëls, sur tous les musiciens et en général pour vos publicités, pour votre actualité, pour vos clips, vos images, la promotion que vous voulez faire, contactez RTDA. Tapez RTDA sur YouTube et bientôt sur la TNT. Vous serez bénis, comblés et restez branchés, restez connectés sur RTDA. Shalom la grande famille, c'est votre humble serviteur, apôtre Basile Mukengwa Béni. Vraiment, cette fois-ci, to jupe abiso adresse en tant que bananzame. Nazo recommandé yo chaîne Oyo RTDA. Donc partout place aux alliés, yeba que en tant qu'enfant de Dieu, to jupe adresse. Place au kozwa ba information ya lola à temps réel. Place à tous en problème, à tous en difficulté, on a besoin au calendrier de l'Éternel, on a besoin au bac ça implique na foi na yo adresse na biso yango yo RTDA. Alors partout place aux alliés, Bengsa Baba Mekako s'abonner et belé, toujours fonctionner 24 sur 24. Au Kota la biso na Air sur YouTube, sur Kako Fungoli, au Betika RTDA, au Jubiso directement. Nzambe apambo la chaîne, Nzambe apambo la équipe technique. Alors on a bengi peuple de Dieu, il y a monde entier, tout s'abonner na RTDA et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Que mon Dieu vous bénisse. Bonjour chers téléspectateurs et bienvenue sur notre chaîne la RTDA, la chaîne qui vous édifie, la chaîne qui vous parle de la part du Seigneur comme il est écrit dans les Saintes Écritures. Mon peuple sera enseigné par moi-même. Là, avant de commencer, c'est d'abord votre humble servante Mère Dikelo. Je suis là aujourd'hui avec vous dans le cadre de votre émission. Je veux savoir, avant de commencer, je vais vous demander de vous abonner massivement et surtout d'aimer nos émissions. Pour s'abonner massivement à la chaîne RT Diamond. Tapez RTDA sur YouTube et bientôt sur la TNT. Tout s'abonner na RTDA.
vous serez béni, béni. Bakoti banzela loge. Bakoti banzela kisi, bansigno ya. Andimi arengé 3 ans akufa na accident abosan. Or ko signa wana ezobi mapete po yoki. Zala simalio makambe ko ya. Lokato sabat okomona ngo. Amen. Na oloba no polele. Ko sakana stara. Moninga na mite ya kana ngamoko. Eloko nini ko bangisanga ona tika nzambe pona lokumo mokilo kopianga. Titre ninyo nazo zela ba pesa nga soki lauréat soki milliardaire soki na comme chef numéro 1 au monde mais na trahir nzambe na ndenga pianga confiance jamais kotala ka cimetière na ndete mwana ba tomber la te na kati e bomba ba veste pamba omoni lambo soko kufe za ko lokenda ki fete ba betelo maboko soko zongo longo te veste na portemanteau lo kumu no si esili tango bimana tikona couper okomi mutu pamba lo ko muta quartier ba banga ke na fete ba banga inde lamba me yote ba bangi yo na mukini po za doctorat et santé économie nganganga mais tango okendo ko kata motemo kufi lo kuma ba licencié o pesa ko banda ko na mukini po ba betelo maboko oza na parte na koto ke pesa rapport o ba twaza ko yeba kuna za document be o sambela ki nzambe to te o to saki makamna senga ki to saki te o betela nzambe ke na somo banda ko disi na mukini o sa nzambe ke na mukini zaki prêtre ba benga nga ya kuza loko eza nzambe loko na zaki prêtre na tolo ba million même na âge loko to kufia ba âge ba pesa nga piste accès pour na zaki mutu malamu na mukini na ndenge ya yoyebi forger et loko na batu yebi ngote bo wele bino simaliwa erreur grave tout est vanité na ote ya bino origine bon pasteur John ba professeur comme ba pasteur na Kinshasa donc ba professeur no ba prophétie bino wele la ngo pogo bino ba ta facilité bo ni prophétie oya toki na musala aye ba prophétie te prophétie na kata sesi musala to c'est la chef afu afuta oya fode na musanda za basi basi ka bon to ko kabola kuna po komene zaki na liste te makameza na kisasa tala soko moni me mondimi na ke ba prophétiser lenga boy soko moni na ba no polele soko moni ka na fona pesa dadi liboke oyo makameza be na kati nzambe lingai na bosembo ke na ko sambela nzambe d'abord na profiter ko kende église te po bala passer côté bandimi te po bala po babonga te bandimi bakota lola te bango na comportement ta bamoni passe bele baza na maîtrise makasi te bango ke condition nyoso bokuta nango bondima po eza challenge bo pika pende na kondima bo tia misana na bino courage pe sali pa bo batela yango wana pateya ngazo kamo bozoteya kawana tala soko za pauvre ebani na nzambe te matia ba aventurier soko bongi to ebani te yesu ye moko ateya kani pauvre Lazare kwa se kote aza ko lia ba miata ya patron abani tama kufa ke na kiba lola te o atika la na biteke mutaza lol o za pia ken mais yebango atato sambeli biso nyonso batu bazaka na modération atato koti lola to fana kiti moko biso nyonso tout ba plan basa na kiti na bango ba balandi kiti na bango biso ba misuzo to zatana ba dumi ya lola atambule bani to dindi mais to ana lola to zo pepa mais to koti lola to ana lola to kopela te ngana kota tana mitende ba tianga tana mitende ya lola na te so comprendre o na biso de aba polele po comprendre yala ona na sekina yokanga na biso ba polele ko omoni vi oza tantine soko za na fiancé to te nzambe témoin mais ko forcer libala te po mando ya bali nga pe na koma presser na bala oko kende libala concurrence aussi mo bala mutuka la chopete to okumi sa fête mais na kati ko lata sapata numéro na hotel o lati batu babangi mama kolopa passe bazatala combien de ba fille ba ke mabalo se pesi bata pemeni ba bazo mona mingali ikola shawarma ngasa ki shawarma te na kola ya te saki dole kende dole na bisayo pasteur John batu msu ba Hollande msu ba yo ozo attaquer ba pasteur bo yo za dia la place ozo yo tuningai ngana na place na soka different yesu apesi prophétie wana te eloko ekota te na poche yo lobi mabete ngape na biso boy mutu mtana role na ye neti nga ninyi zo se na za vrai pasteur pona te boy hein ko la demander te to maman na fantirenga na zo tende polele ya vieux tuninga ngamba pasteur na lobi te que tous les pasteurs ba faux na biso ba ke tambola ne kenge soko ko sa mi ko na faux pour vrai pasteur na pesi exemple pasteur malonga ana posa neti nga na posa na posa ba na za na posa ya mbongo mais na posa ko piller bandimité na lobelo ko moko pe kota bango après na kosa ke omani nzambe jamais na ko sala kate oya benganga ayebi ninga futa kanga na banda ko te ya makolo ba biso ba mama mo wat na senga na bonga ticket jamais et comme na tour batu mo bata kutu ko te na ngeli zaki ba ofele batu ko nde boyaka ete passe fele za mabe zoko ta moi hein
pour ça rembourser et comme il peut boy et puis ça un peu moins 100 francs est-ce que église ni na salisa so na bien ça église donc ça ticket du ko na stade mais na boya côté tout là peut-être balasa tu vas ça plein et ça na mboka wapi mais na betela ngotoloté na ba peut-être na l'équipe ngani té rôle na ngai ali papa rôle na ngai 0 abima na eloko pam ko chola été pose à 1 tina 9 so ko ke cop possible faut benga ba 0 ba na sima ba pesa chiffre na oki kilo 0 ye na bima na ngai ali papa era fête ba boka kanga mais so za pia ko lukanga poto ke na ta douche to beta masolo pia ya piaka na ali papa Pasteur John, basale ya nzambe ba sex tape ko mobi mesa nini ka mama na otu nanga ka yango so pe na lobi on zo porte ba pasteur na biso ke pona biso ba pasteur na lobi na oboye batu na batu bana groupe na bango ebele batimi nzala libanda ba ko kota ko ede nzambe oya benga mi na nzambe na ko ede nzambe ya différent o tala na ba no polele limeranga omoni église ko tanga bible mungeso ko tanga bible bambi kudia bazaka na ba matete na ba wenza matete chalo loko moko bo loboko ba chali suna kati ko bando tesa ba nzela neza mukuse o mulai ba bongo na bango tu ba prophète na bita ba prophète nyoso ba mabe o ko inisanga na bango pamba ba prophète bela ba ya bien mais so moni ke église ko mika yaka na prophétiser yaka na forger ba prophète a l'air nyoso du kwa kebo boni boyo sana ta foi yango voya na biso yo nga bien o moni vie ce qu'on dit facilité au côté na busobo na oloba c'est ça guerrier jamais vrai joueur avec un coach à lobby ami pire en entraînement pas ko katere bien si ma Espagne et bima alors bano polele ce qu'on linge resi na nzambe o sambela tote to salwa na tir ba ko c'est là que ba bloquer yo kende copie na baninga to ta ce blocage ko ça kende na porte compagnie te kama kayab to ta ce que simbati aboniko bomitiki bino moko ko bala na bino esangi libala po kitoko neso ko kanatena malobolo mela kamibali yango bakimaka yo langage mabe bale baboitin mobali na mbongo so yambaka 5 fois ko achebi na match era pia katika na kuve feza mama yote ke dollar avant pour moni ko za pia na koyambote bayebi ozana mobali bozo so la babenga na téléphone o katoke na pembeni azotala ngam na zo proposer na bala téléphone sonné ah mama ke yambaku kuna sele mbandaza na kati leba siminzela akimi o enfutema lokuta comportement na bino les autres traits bino baté ya bino bien voilà ko oso toucher ka biso basi bino toucher te na lobi na yo o tu nanga ba question na o répondre ndenge za tala olingo yo kanga bien o boy na yo otiki na lobaka noir sur blanc na yebi nde ba flataka mutu te na yebi nde ba terra mutu ko bata mate po na lobaka o na loba o eza et puis tu na terra bino na sana posa boyeba te posa boyebi bobongisi makambe bebi oui na te polele donc yo lingo okabela biso ka lipa olingo la accepter même pour mukila salango voilà fou esprit atera bino bo comprendre te ba ko line kutu mando tuna pembeni olobaki bo eleksini alabini bo konza nzambe za pona bino me bango te où est le mal tina tia kana kana posa boyeba te taka feta ba konzi batu baleka mingi sino kowelela jamais ngam na bengi bino ebele botikala botika ngam okono surtout lola so bato musinga lokwa somi kanga na Abraham na Joseph mama na kotambola mwanda te na lola yo la na lola bisika nyos yo voyage na lola olala likola wolo na open surprise yo moninga inde te mafu ningi tala na nga nyonso na misu na nga na tala ke te yakanga yo zela ka mate église menga na tala na hotel makana tali bale na tali kande zole kan tali braza na pese munene na nzana so na tala bale siko likolo te na tena kati bale za pena ba nyamo ba so vivre kuna za quartier na bango na mboka na bango na makamba ngana ko tala ka matali mapata na tali boy ti mapata beta tour kuna toni beta tour partout na ta mai na beta tour ngana voyage nzela me kutu mbale bele na koma er moko matelo na balinière na biso ayebi to kita pena ba mai na naja na kanga ba mbisi na sali ba voyage likola avion na moni mapata tu ndenge za est-ce kuna mona batuni te na mona banyamba zo report mama ata bongo te même documentaire côté ya yote nano fanda na TV to moni documentaire ba Lyon nga fana mona Lyon na misu na mona na documentaire nga fana mona banyamba misu na mona ba na TV oyebi ko zalaka inaperçu na vite ata otangi te duke loko moko kokoka na view ko pesa solution pour place na place aba banda kunyo se telemi bango to bazana nzela classité mabe na biso na bino bolingi lokumu sabo ebanzele lekisaka bolingo mona muto abonga lokwa kokamwa soka meme pasa bikela mbongo ocholiye soka kabela mbongo ndo kumisiye kongola za naïs kongola zo kosaka gouvernement ata ba bonti pays ba temi sala 60 kongola ko sala raté kongola lingi lokumu masanga koleka bija famille mwana ne moka bota soko tali kupa tamboka na ngolo kwa
okokama mwana muke ya 2 ans akanga coupe na singa lokola judoka otali coupe mwana lokola vunga ozomona mwana soko memi otombo lokola memi ndoki koki motema mabe ontina bana bango tomonaka mwana ya muke likolo akokola nango likola mwashara tombola osombi triko atombola mwana azolata ata triko baaméricain saka monene triko bimini mwana lokola robe bakolinga nde nini bafamille mosusu zonga na ye pa nango baka na bakangi amelaka mwana bali ata biscuite manyoko fit nyanyanyes atokabele sanfa natoja manyoko asumba nyawa lokola chronique ya nyaso la mokolo bakolinga nde nini na famille oyene infiltré mwana aza na doni kia kosumba koma mwana aleli pa desa sumba po mobili kotolisa wese pamba na mitifu omoni mboko oyo il faut kobotala tala mboko oyo eza na bade mboko eza na badega moko mboko kobetaka ndoko eloka mpe mapuna ntongo moko boye sa boyeba osomoni mapate pasiki lokola bwambiko ya pru kongo ekufi ye ça fait du monde kaka yawa nazoyebisa yo makambo eza awa ntambo na mboko oyo ko mboko ekota désordre oleka boye en tout cas namona oyebi naloba bino folole désordre tina banyama misereke te batikami likolo ya nzala bakota na zamba lokola banyoka ozomona basoso babotaka so ebele te likolo ya nzala soso ze mibala mibale moko akufi moko atikali prématuré ozomona nayebi te nayebi so bato nyonso na bambwa bakolo mbwa babokoli mbwa balie lokola taba o mbwa bayibi ye bamikati mbwa na butu bakolo mbwa tala mboka mpasi ekomemi biso tosala faute ya nani ngai na baka gouvernement bakitisa nde fufu eloko mosusu te ngai batumba kongo me batika fufu neti nga yibanga tv nakobeta kara koyibanga bokali kote fufu elalaka te okovimba makolo na nga oyibi sante na nga omoni mboko oyo mabala mingi ezoumela so otali mwasi na mabala alataka bilamba malonga te namona mwasi na libala 6 ans ka liputa moko to mibale me loko mobala alesaka ye bien bana mpe bazokora même libala oyo elingi baesthétique mebiaka mabe mwasi okomona aza na age ya moke matama ekomi lokola ya koko naoloba na yo namona mwasi atalaki tata azobongisa libaya moko ya ye nde balatalaki na moto basimbi nzala etengamisa mapeka nga moko kolo nga na se nalamuka na ntongo nazwi sentire nakanga sentire ezali na 6 ekomi na 13 sentire ebebi ntongo lokete ekondi nazomona lokete nonge ekomi lokola bambwa mboka oyo nini nazomi tuna mbwa mboka liso azala nde aka rouge a couleur mosusu talaka lokete bambwa mboka ndenge sa nayebisi yo ozokomi tuna ngai to ngai te yo mboko omona mwasi na yo azaka su na porte na yo te kota balela po yebike mobali aka na mbongo te omona kaka mwasi na porte bavoisin so omoniki aporte baninga babandi olamba eka na mutonga bandi ofunika moninga suki mpo batikela lipeka na pokwa tala bakongo mwasi abala nao bana makambo ezoyoka na kongo ya ndimelanga mwasi omwana azokulumbaka lokola akulumbaka bien mama nani yakokulumbela ngawa po ye soki akulumbi fu ezaka ta na mbuma te yoka do nzambe apesi ye na libala nde ezobomba ye na mobali mama koya mpo akulumbela ngai awa wana ye akulumbi ale rona lontin mobali mpe aza na poka mitindo yaka na pima biloko opesi mbongo te mwasi akongoli mpo bavoisin mpe na butu pusa boye tya boye abakisa mwana mosusu kongo eza na assassinat omoni mboko naoloba na okondimanga te okondimanga te je te dis devant Dieu yo kamwaka te kolango ezaka makasi koluka moke réclamation ebele mboko oyo ata babi mbongo eza te baola nayebi kongo naoloba nayebi kongo de A à Z obilo nde bapesaka na kongo losamedi eyebidaka nini nkolo ngula aliaka nani mwana ye lelo oyo naesa bokala aoke kopi na zandu batindi yo yoko bango moko te ntango okozonga na po epui soko lamukaka na ntongo azala pierre akende kopo kotia banzembo ya nzambo ndiro oza muta malongi nakosi alleluya papa moka te akotiaka mbwenge afimiko wana bani kosuka na biso afimiko basuka na bar ere akende bar mpe eza mabe te alamuka na ntongo na mabibi ya nzala naninoka masa mpe foko déplace oyi constitution so balobai nini obika foto azongisa ye okoyeba awa kongo soko ozala ndenge na loyenge okomona kwa kongo soko ozongo na kidiba ememela kwa neti tv ebebi antenne monisaka bato dede oyebi awa naoyebisa yo epui eloko liboso na kongo soki kaka oza piaka eloko liboso okomaka lokoso okotonda su te nga moko na piaka natondaka te
ata na beti 3 boules na mona mutu na nguba te masa pia dim yo mutu to liango na brosser ka pesa moni mboko tala na sekela ba congolais ata babaka na so mona clair te yondo sa bolole Pasteur John Bongisa de na seka bisonyo so yo poza congolais na lobi ngana za congolais mais na za kwa na bima na Madagascar azana na Afrique mais libanda ngana linga koyeba Congo te pona beba na comme ça Congo mopaya pona mona malamu na vie ngana za Congo lokwa bersion ngate na botama na yibki na za aw na linga ngote na bano ça vous flatter auto zokanga et amboka nanga Congo tant que pesi biso sengo te na linga ngote na bano polele na kokima ngo pete pesa pananga nana ogangelanga nana zokanga charge per pesa nga phone ngana nga na simsa na ninga pa nga kilo na bano polele ya oui na tomogela nga lokwa mitinda leta tala na rata bapongi kombe likolo na nga moko mutaboya TV lokola nga na hotela TV ni nga na tala TV posaka na nga na moi kana fanga na hotela TV e bandi sala to siko kala ndanga piaka na ndota TV kala tamba ndako sa biso brosel fufu pokwa tika filime oyo butu epo banga kulumba fufu ozela butu tu moi na kolamba pa balamba kati esoki kalbo sote oh siko yo moko sa tika na ba mauvais souvenir na lena balosa bana ba locataire ba 200 na ndimate mwana sisi ngulu mabachele loso na supa soso na yabo na mwana so beta lutu ka likola sana soso ngata so beta ngo drumbu meni na semtanga bitana zo bepsa marchandise yo kutana kopo ignorant na benda na pembeni mwana so kama na seka pa ganga te kairi ado si mana matama na balole ebo atala te 3 luto fu na belo ba 4 luto la so tanga minga ngongo tanga nako saka na songse kuna ngapi ko bela ngati bakuta ngai fragan tika nango kokosa baninga na l'essentiel ngangu na pompi yamani nga tamara na basacha pembe mingi loka ba pièce de carte électeur so na beti mabonga na fungoli na sena sa pompe douche kotobola to po yoka zeni tui ko tuna nga politique na répondre bakolongola ye wana losa mone kainga libo eko za mitindo na masolo ma achaki bia corner Congo zomo. Merci beaucoup, Pasteur John. Chers téléspectateurs, je vais savoir. Je vous rappelle qu'Ezaki présenté par Ngamoko Merdi Kelo. Et avant de vous laisser, je vais vous demander de vous abonner massivement à notre chaîne RTDA Monde et surtout de liker nos émissions. Parce que là, je vous rassure que Eza salaire moko kaka tozora par nabino. Alors là, je vous laisse déjà et on se retrouve à la prochaine. Bye. Les origines. Les 7 jours de la création. Genèse chapitre 1. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et toute nue. Les ténèbres couvraient la face de l'abîme, et l'Esprit de Dieu était porté sur les eaux. Or Dieu dit que la lumière soit faite. Et la lumière fut faite. Dieu vit que la lumière était bonne, et il sépara la lumière d'avec les ténèbres. Il donna à la lumière le nom de jour, et aux ténèbres le nom de nuit. Et du soir et du matin, ce fit le premier jour. Dieu dit aussi que le firmament soit fait au milieu des eaux, et qu'il sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit le firmament. Et il sépara les eaux qui étaient sous le firmament de celles qui étaient au-dessus du firmament. Ouais, alors on a fait une bonne quand nous sommes s'abonner massivement à la chaîne RTDA Monde. On nous a battu là pour des différents produits awa. Donc belé le besalia, belé makambuzawa autre barape. Donc musique tout au boyebi. Vraiment beau s'abonner massivement à RTDA Monde, on est ensemble. On vous aime. Vous avez nos passages tout regard pété. Base beau like beaucoup takuta, on est ensemble. Vraiment merci. Shalom, moi c'est le pasteur Francis Tsemi, appelé autrement Sans Pareil. Vous êtes à Kinshasa, partout ailleurs. Voici un instrument que Dieu nous a accordé, la RTDA. Vous voulez me trouver, vous voulez nous suivre, vous voulez avoir des actualités sur les Gaëls, sur tous les musiciens et en général pour vos publicités, pour votre actualité, pour vos clips, vos images, la promotion que vous voulez faire, contactez
RTDA. Tapez RTDA sur YouTube et bientôt sur la TNT. Vous serez bénis, comblés et restez branchés, restez connectés sur RTDA. Shalom la grande famille, c'est votre humble serviteur, apôtre Basile Mukengwa Béni. Vraiment, cette fois-ci, Tozupe Abisso adresse en tant que Bananzame. Nazo recommandé yo chaîne Oyo RTDA. Donc partout place aux alliés, yeba que en tant qu'enfant de Dieu, Tozupe adresse. Place au Kozwa, ba information ya lola à temps réel. Place à tous en problème, à tous en difficulté, on a besoin au calendrier de l'Éternel, on a besoin au bac ça implique na foi na yo adresse na biso yangoyo RTDA. Alors partout place aux alliés, ben ça baba mekako s'abonner et belé, toujours fonctionner 24 sur 24. Au côté la biso na R sur YouTube, so kako fungoli au betika RTDA au jibiso directement. Nzambe apambo la chaîne, Nzambe apambo la équipe technique. Alors na bengi peuple de Dieu, il y a monde entier, tout s'abonner na RTDA et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Que mon Dieu vous bénisse.